Allô, tonton Willy. Oui, allô. C'est Ilo. Oui, Ilo. On est avec papa à l'hôpital. Comment? Il est mort? Il est très malade, tonton Willy. On a besoin de 50$ en tout cas. Combien? 50$. 50$? Pour ses soins. Le docteur a dit c'est urgent. Je ne suis pas un assistant social. Je n'ai pas d'argent. Tonton Willy. Je n'ai pas. Losambo nde mupanga ekosilisa bitumbo yo tozeli yo toche motema kombono na lokuta toyoka te losambo nde mupanga ekosilisa bitumbo yo ya famille. Tozeli o toche motema kombo na una lokuta toyoka te oyaya oyaya ya bomoye mituna ebele ezosila te na mopepe boyo ningisanze te eliki etuninga soki tokontinue alliance osala na ngai elongoli kobanga ngai anga nawa na banda na yo bomwane natikelo nini ata bitumbo elekeli ngai losambo ne mopanga ekosilisa bitumbu yo ya famille nalembi te naje motema kombo na yo na lokuta na yo kate nayembi losambo ye losambo nde mopanga nanga ekosilisa bitumbo yo nga na yo tozeli yo toje motema otema se na yo kombona na lokuta toyo kate losambo nde mopanga atalela nani ye ekosilisa bitumbo yo bitumba libo tozeli yo toje motema ebandi lelo te kombona na lokuta toyoka te ozali nzambe ya bomoye ya bomoye okosana nye yaya zamba bomoye oesprokana nye na vi ya bomoye zamba bomoye odesevana nye yaya zamba bomoye papa ya bomoye minganga balobaka maladi ya mama ekobomisa yeme tala ndenge esiliawe esika bamonaka nga kokwea otelemisanga moteme tatolie komonona lokuta toyoka te tu m'as promis de le faire et dans mon cœur je le sens et je le sais komonona lokuta toyoka te na losambo miro ya jeriko ekokweyawa ekokweyawa kakesika bacubi likonga ndi sika lipamboli ebimeli yango nayembi losambo losambo nde mopanga mopanga na ngai ekosilisa bitumbu nga naza se nango